nazo beta lisolo lisolo ya motema ya moto ya lokotanga bako misanga esika naza lelo bazo sala nyonso bayeba bazo luka bako kontro bayeba nini na sala pwete na koma esika naza lelo Nazo beta lisolo, lisolo ya motema, ya moto ya lokotanga, bako misanga esika naza lelo. Bazo sala nyonso bayeba, bazo luka bako pongo, bayeba nini na sala, pwete na koma esika naza lelo. Siyo boya kiko sunga ngai, nabundi ngai mokoti. Alors, Kobe, c'est la réputation T, la Lokuta na yo. Comme une massue, une épée et une flèche aiguë. Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son prochain. Olomi tuna miloyino question tuna ndena la kisayo secret nangaye Olomi yina muninga sans raison yakandena la kisayo secret nangaye Olomi kote langanda kwanganga tuna ndena la kisayo nzambe yambiye Olomi loba kingana simba kisi yakandena la kisayo secret baluka baluka yeyo nzamba tombolinga lelo To ba fina yeyo Dalanda mba bimisinga lelo To batia bakalo yeyo Enda mba bimisinga lelo To libo te bwa Ok, tuome Tunakusenti takatifu Aishie mali pafumbuka Tunakusenti kwa sababu tulikuwa tunalala kama wafu tukaamka na hivyo ukatusaidia tukapata mchana wa leo na jioni ya leo tulipitia kuna watu wengine walipanda magari mabasi na wengine walitumia vyombo mbalimbali ya kufika hapa lakini kwa neema yako Mungu umetuwezesha sisi wote kufika hapa kwa amani yako Na hivyo Mungu tunakushukuru kwa neema hiyo. Kadhalika Mungu tumeshafika hapa. Tunakuomba uwepo wako upate kuwa pamoja na sisi. Programu zote ambazo zinaandaliwa ziwe chini ya uwezo wako. Tunafunga minyororo yote ya shetani ipate kuhaniwa kwa jina la Yesu. Bali roho wako mtakatifu Mungu apate kutawala mahali hapa. Kadhalika Mungu tunaweka chakula katika vitanga mikono yako. Ubariki wote walionyosha mikono yao kwa kununua chakula hiki. Na Mungu sisi ambao tutakao kula kiwa na afya njema katika roho zetu. Tuamini mambo yote Mungu atakubariki kupitia jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Asante sana Asante sana na kabla yote jamani nataka tukusema najua tulianza nyuma ila sherehe ilianza saa 12 ya jioni itamalizika saa 9 za asubuhi kwa hiyo tupo na mshangae sana baada tutamaliza mapema kwa tuna muda sasa hivi kwanza tuburudike tupate vinywaji maji nini alafu tutaendelea na program yetu au sio asante sana Si es un
Thank you.
susu bata na biso. Oli masiye umeli tika bango baroba, tika bango baseka, ezali ritma bato amokili. Limalatambe banaka basusu baloba, basusu batonga, basusu bata na biso. Bisa kana mirengele, ipa
mubare na komi mubare na imo Kristo na yo. Tunaomba dada Debora atu
tunacheza pamoja naye. Sitaki jamani. Tupige sana makofi kwa Debora. Asante sana kwa kuungana. Tunaomba kwenu wote. Kwa sababu wana special song for us. Anyway, tutaongea kiasi kidogo kwa kuelewesha mtoto wa pili. We go a performance from Sister Debora. She's going to perform her first song and then we're going to move on with the program. I want everyone to stand up and support for this support team that I left Debora. My passion man for him will be there or is going to be more than two or something. What's the deal? Mama. Emoji or is that the deal? Ah, yes. Karibu sana mjombe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana libarikiwe. Bwana mchangamki. Hapa kusherekea. Mwoni, yani mimi kwanza cha kwanza niseme tunapendeza sana. Naweza. Naweza. Basi ningeomba kila mmoja asimame kwa kweli kwa sababu ndio wakati inaanza mashamra shamra. Msifu Mungu kwa pamoja, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ubarikiwe ndugu na Mungu.
Nataka niseme na wewe kupitia wimbo huu. Nataka niseme na wewe kupitia wimbo huu. Naomba utege sikio, unisikilize kwa makini. Naomba utege sikio, unisikilize kwa makini. Pengine ulikuwa ujitambui, amka sasa. Pengine ulikuwa ujitambui, amka sasa. Fahamu wewe ni nguzo mama ya familia yako wewe. Fahamu wewe ni nguzo mama ya familia yako wewe. Inchi yako pia inakutegemea we. Inchi yako pia inakutegemea we. Usilale. Mafanikio ya familia yako na maendeleo ya inchi yako imo mikononi mwako. Simama, pigana na adui. Mama, kwa zamu yako simama, uwe macho usiku na mchana mama. Simama, uwe macho usiku na mchana mama. Simama kama nguzo. Ukilala, familia yako mama itashambuliwa. Timiza wajibu wako.
bora waku igwa mama uwe mfano bora waku igwa mama
Kinshasa. Bavo Manoka, Tabala, Otombongo. Rosemina, la fierté d'Afrique. Zilko Chabani. Pigeon à Londres. Son Excellence Didier Moon. Bazoua, Lolango na eba basusuwe, ngai konzete yambila yoyo. Bomengwele ke la kawati, obango bazuaka, na matanga tona bafeti, somi somi doko lukangai. Iso zela kase anzambe, bo apesa katample. Boni yoko pesa nga manga mopesu papa basi bakanolie. Besa besa. Son Excellence Ndombasi. Bazuwa, libenga na eba bazuzwe, nga ikonzete ya mbondu. Na zemi, mono kweko senga ntondolo, na kweko luka ngai ngai, litonge papa koza nizate. Dani, esabi. Na kukufa liwe ya ngungi, ya nyoka babete bale mbete, na nyami bomba sempo na Yesu, toyo kateo, ebele ba mi bomba kaka sempo ya bolingo. Si je savais ça. Chimita Moye bima kase po ya matanya saba susu bako profite la nango tango. Liboke ya moningo sume lango kwanga soki odala mwana mwespoa. Madesizo na zela kaya na zela zano na misa na yana kami baba anda bombole. Kin Fred, service na London. Boda boda, bodako, changement de fréquence. Boka le kawapie, nazo gisi malaka ma disposition. Pa deception e pa na gama na misa tele ki meka nazo gisi ma. Kibamba na pasie, nazo gisi malaka ma disposition. L'infinitif Didi Kinouani Pepe Masaka Boutique Wilma Classique na Kampala Maison Romy Léa Daniel Ludovic Kumba Sami Matoko Achanja Kapuna na Katikati ya Ebalete Boutique Casador Bachili Batini Mabe Yanakamba Kokar Masakuba. Salon Gabriel, Carlos Telesel, Boss Matuta, Epai Wapi Bomona, Babeta Pelantisa Gardien, Biangoyo, Matata ya mwasi na mwabani sila tena mwkili mama. Mama,
sale la kabasi, bango bali ya kabala taka, biso mula mobima patalo moko na nzoto e. Mwasi, oya konyo kolongai mwasi Nzamba pesinga etumbu Na bota kabasi bandeko banyo kolo kobana ya bato Na yo kakamote mapasi bandeko Oh mama Oh mama, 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 mama Matata ya mwasi na mwani sila tena mungi mama Mama, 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 mama. Yeah.
nzela libala mamwe yeye yango evanisa yo na poto mamwe oyebi ntango ekindaka mamo okokanisa ngai mamo nakeye
sasa mbata ya poto oh yorgo okinenge baleki bako kanisa yo oka aliki moko oka se mbongo Ba chauffeur taxi ba mona kaye bona ninya panza yo sango alobi yo salaka ki se fe nay moto na kote la kayo mamu eye ye nay moto na ebi ba sekele mamu eye ye lelo na komi moto mabeo mamu eye oye bita ngwendi na kao mamu eye Oko kanisa ngai mamu na ke Ata ofingi ngai numa mamu Oh mamu, na kamu e vraiment mamu Na kanisa kozaka mi na ngai amotema Oh, oyebi ke na ebi ba sekre na yo nyonso Elo ke kamu singa lelo mamu Oke kofinga ngai pa ya Musa Olobinga nazali ndumba Vraiment mamou Oebi Ngaï na balaka Na divorça Na bota Bongo soki lelo yo mamou Moutachaka motema Obaniko finga ngaï ndumba Kindumbe zali maladite Kindumbe zali pidusionte Mamou Yo mwasi ya libala Na kamwa kayo Oko tambola na kabambi ya saka men Na kati ya saki wana Kabambi ya liputa Gros Satan le comme dog de voyage Li papa ya se E bele ya makasu Mamou oyebi E pa inonga na zaka viva Komi pa inonyo sotu Ata mubali no akuto zako sowa na mubali Oko lo bakaza mubali na ngay Men na inga kopo maliba na binote mamou Bona linga kabo bokolo bana na bosembo.
lieu na kota balo botala mwasi ya ndumba auto bomali bala ya mwasi ya bala eloko ninyo koluka o mamu ye ye eloko ninyo koluka o mamu ye ye sinya tiro si osuwa mamu la nanzela ya libala o mamu la nanzela ya libala o mamu ye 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 yango evandisa yo na poto mamu ye ye tika kokosa mobali na yo mamu ye ye sokia telefone loba obimaka mamu mamu awa su soki na lobi na kumbi ngambo mpo na za ndumba yo moko oyebisa ngai mobaino atindo na poto mpo oya kobokola bana yango napesi o signature ekoma yo awa oyebisi nga mobaino ya telefone yango deux fois par jour na 6 heures du matin na minuit après minuit soki atelefone yo okamati kisi ya bangungi opompe ndako mobimba mpo bana balala ti ntango yo kozonga mpo oyebi ke mobaino atelefone na 6 heures du matin ntango atelefonaka yo yoka ndenge oyebisaka na mobai na yo alo papa bana biso tona biso kaka malamu kande bana no wa mwye te vraimen obulu likambo surtout mwana oyo ya moki ya mobala azwa elongi no papa azokamisanga vraimen foto kutotia na sani natalaka te elongi na yo abambango na mabele foto epasuka mwana ya mobulu mwye te mpenza kaka ndenge yozalaka mwana moke lokwa mama oyo ayebisaka ngai papa bana nana makamusu naloba te kaka otindelaka biso mbongo ya kolia nasukisa ebongo yo moko osalaka mabe o mamu yo moko osalaka mabe obangaka mobali na yo te mamu olongola respe na ye okaba mamu bakamarade ya mobali na yo mamu obangaka bango te o mamu lelo ofingi ngai numba anga na seki ye mamu ye o mamu kindumbu oza kofinga ngai bruxelles mobimba oketi na pari osilisi ngai otindi mokanda na kisasa mosusu otindi na braza kindumbu eza pinition te mamu oyeba mamu eswi ngai nalingaki dayo nafunda yo mamu inutile nafunda yo nakamati obe filme ya makambo nyonso ya mabe oyo osalaka natekisi yango epai ya yorgo mpo azikisela ngai filme wana mamu koma ngai ndenge bakomaka yesu na kuruze sete mibale na maboko sete moko na lokolo mamu ozali mwasi ya libala okamwisaka ngai na monoko ozali ndoki ozali kinsekwa ozali monyororo mamu ndini nakoloba mpo na yo exemple nini yokopesa mpo na basi ya mabala exemple ezali te awa baloba mpo ngai nazali ndumba naa kotambola na mwasi ya libala yango nakopesa makanisi mabe te ezali nde yo moko moto oza na makanisi ya mabe ngai moto nakotelaka yo ngai moto nakufelaka yo ngai moto nabundelaka yo lelo nakomi enemi jire o mamu eyeye oyebi ntango enginaka mamo okokanisa ngai mamo nakeye lanatela ya libala o mamu ye madilutika ye aloba ye makambo mikemike ye asalaka ayebaka te bakulere ya ndako efundaka ye bato bamonaka ye lelo apanza ngai sango afinga ngai nazali ndumba kindumba ezali maladi te kindumba ezali punition te kindumba na ngai nazwaka kindumba na ngai bayebi nakosaka moto te mpo na nini apanza yo sango alobi
yo salaka ki se fe yo moko salaka mabe mamouye yo moko salaka mabe obanaka mobali na yote mamou olongo la respe na yo kaba mamouye baka maradia mobali na yo mamou Obanga kavangote mamu hey hey hey, le love inga inumba anga na sekiye mamu hey. Oh mamu, kindumbo yozako finganga ilelo mamu. Soki na tali malamu tozali kaka ndenge moko. Eloko yozako profite na kateli bala, po ata oboti bana na mibali mosusu. Okopesa bana wana kombo kaka ya mobali na yo, mamu. Oyebi ke kindumba na ngai na zwaka na profita ke pa ina yote mamu koma ngai oyebi ke nazana nyonso mamu ngai moto la zwela yo bapata ngai moto la bundela kayo Banger Banger Studio Jean le Tabo Yorobo featuring Ferengola le maître de la rumba Azala kiawa, pembe linanga Esika kei, ekaboli ngana ye Ye na mobembo, ngako mosika Distance na kati, ye na ngambo ngana ngambo Tango mosusu, soki na kanisi Nenge yoto zalaki, epesi ngako banga Moto na lingi, ako mamosika Natondi na basouvenir Na mutema, na lela na nani Na kende ko wapi, na tunako nani Na komi komi tunanga imoko Azala ki se awa, se awa Sheri ya keina ye Alo baki nanga ya kozoma Se awa, suka se ya koya Azala ki se awa Oh yeah.
mpendwa, kwenye tatizo lako, hili tukufu wake abaki kuwa Mungu. Mungu wazi unaposhindwa kwenye shida yako, hili tukufu wake abaki kuwa Mungu. Naposema siwezi, siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako. Naposema siwezi, siwezi tena kupona, ndipo Mungu anashuka kukuponya magonjwa yako. Naposema siwezi, siwezi tena kushinda vita, ndipo Mungu anashuka na majeshi ya mbinguni. Naposema siwezi, siwezi tena kupata mwenza, ndipo Mungu anashuka kukuletea mwenza wako. Naposema siwezi, siwezi tena kuinuliwa, ndipo Mungu anashuka kutimiza ahadi zako. Oh Baba, shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Oh Jehova Rafa, shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Ili zatu zimefika mwisho, Baba, shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Peke yetu watu wezi, Jehova, shuka tukuone Mungu wetu. Tunahitaji msaada wako Mungu wetu, shuka tukuone Mungu wetu. Situ wote peke yetu watu wetu, shuka tukuone Mungu wetu. Oh Baba, shuka, walipofika bahari ya Shamu, akili zao zote zilifika mwisho. Wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu, akili zao zote zilifika mwisho. Tukimkumbuka Sala hata alipofika uzeeni, tumaini la kupata mtoto lilifika mwisho. Tukimkumbuka Sala hata alipofika uzeeni, tumaini la kupata mtoto lilifika mwisho. Kuhani Ezekieli akili ya vita iliposhindwa, Mungu akashuka akamwita Ezekieli. Kuhani Ezekieli akili ya vita iliposhindwa, Mungu akashuka akamwita Ezekieli. Unaona nini mbele yako Ezekieli? Unaona nini mbele yako Ezekieli? Ezekieli akamjibu Bwana, Ezekieli, Ezekieli akamjibu Bwana, Ezekieli, mifupa mikavu iliyoko mbele yangu inanifanya nilie, mifupa mikavu iliyoko mbele yangu inanifanya nishindwe. Shuka, shuka, tukuone Mungu wetu. Oh, Jehova Rafa, shuka, shuka, tukuone Mungu wetu.
Kweli nimefika mwisho. Tumuite Bwana, shughulike na tatizo lako. Jambo gani limefika mwisho? Tumuite Yesu, shughulike na tatizo lako. Jira yako imefika mwisho. Usirie, Mungu yuko mtetezi wako. Tainusuru wa jira yako. Afya yako imefika mwisho. Usirie, Mungu yuko mponyaji mwema. Taiponya afya yako. Oh, Baba shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Oh, Jehova Rafa shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Hili zatu zimefika mwisho, Baba shuka. Shuka tukuone Mungu wetu. Peke tu watu wezi Jehova. Shuka tukuone Mungu wetu. Wahitaji msaada wako Mungu wetu. Shuka tukuone Mungu wetu. Situwache peke tu watu wetu. Shuka tukuone Mungu wetu. Oh, Baba shuka. My name is Bingo. Come on, come on. Let's grab the Bingo. Come on. Now all the kids, all the kids. Come on, come on, come on. Let's support each other. No, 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 no. Come on. Don't do anything, don't do anything. I'm not talking to you. I'm not talking to you. Come on. Come on, come on, let's do it, let's do it, let's do it. There you go. Don't go there, don't go there. Thank you, thank you. Today, Papa Moja. Today, Papa Moja, today, sir. You ready? And we're going to go in three, yeah? And one, two, three, let's go. Happy birthday. Let's do it again. Happy birthday to you. Happy birthday. One more time. Happy birthday to you. Yeah.
Papa mo bimba ye, papa mo bimba, papa mo bimba ye, papa mo bimba ye. Ah, akuka kati aluba kati aluba kati.
vacances. Et venu magasin à ma bonbon. Mon pao DJ Quadra. Moto, Aigle Suprême, Michel Matiaba. Doucement, Magouté, Kota bien, Vanda bien, Vanangi. Nenge lo visto pe. Allez t'improviser.
service to pay. Allez, taboriser. Chuma, chuma, chuma. Bila lobby to pay. Allez, taboriser. Et le boss Paul Obambi. La la photo. Tout ça est comme ok. Bouka Fingo. Écoute idée. Écoute idée. Écoute idée. Écoute idée. Écoute idée.
majaliwa na kupasha kabisa ya ulomchukua mwana na kunyanyasa pata majaliwa na kupasha kabisa ya ulomchukua mwana na kunyanyasa kama bado hujajua hujajua
Fanina, Jackie Kanamoni de Beto. Obstiné et SARL Adamu, Adamu pena evae. Présence agno kanae, langa vraiment tata. Remonte à sala le serpent, zayon zame tata. Kita okata, pomo kilitro matata, kata. Univers Group TV.
à mon thème de mer, bolingo et suis ma tata. Souci na kate komi kuluna kata kata. Remonte à sala mon thème et zayon zambe tata. Kita au kata po bolingo trop ma tata kata. Mariana, Maria Mandala. Yokanga mobalina yo Eric Mandala. Avant toi je n'avais jamais connu Sapiron. L'amour le vrai romantique l'inégalable. Mariana, sokotiki na ye. Chagrin malheur, ah maman. Yoko panza mota la lito kawe na ye. Ah Maria, soki otiki nga mama. Chagrin malheur. Oh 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 panza mota la lindo kawe na ye. Ah Maria, hey. Elma. Ah Maria. Moi c'est Mandalo. C'est Eric Mandala, papa na Chico Mandala. Pina Lorette, Sabana, Arnold et Bamandala. Soumino en États-Unis, Eric Ndondo Boni, Yasmin. Hey. Hey, Willy Mandala, le prince de l'Isala. Papa Jean-Marie Lokanga, Solange Bouete Tangasol. Elvis Adidiema, trace, trace, trace. Etel Ngombe. Yana Kabse Mouluba, Olivier Mpelankoyi, Fabrice Mawete mondialiste. Moi si apeme boya botama nanani. Hippwa! Outawapi Maria, Outawapi. La réalité est irréelle. Saint James Del Piolo, Didi Stone. Boussale la mama Likita Alembe Seke Alida. Bébé Loba qui nanga le jour d'après. École kate ou konzonga déjà. Lele koni basanza ba jour mi piko. Yozo yate Alida. Alio Loba qui nanga nana la suite. Ami tunde sa te bolingo nanga iyo. Alio loba ki eza pour la vie. Elo nanda kona biso silence eko miroa. Elo nanda kona biso insomnie eko miloa. Ata moto teo ya koti anga kwa. Ata na bimi na zongi nda kuretar. Moto akotu na mate anga amawa. Bolingo azate Alidore, je ne dors pas la nuit. Elope konisa tarza ko ganga gangaka. Eko pimwa na banzete na katia zamba. Esengo ya bulingo ya jene. Alizonga na koma tarzan. Alieza fleuro yo roi sopela kama iye moko. Na tongo na reveille. Jour d'après, et qu'on décadé au consommateur déjà. Et l'on a joué à Sansa et comme mon amour, tu me manques beaucoup. Na komi handicapé. Na motema. Yo, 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 valiga.
Kili okoki kobala ndeko na yo te moto mosusu akouta mosika akobala ndeko na yo mpo na nini motungisi na mabala o nzambe aloba na mokili bala osala ya yo fami ndeko na yo ya mwasi akobala akosala ya ye fami tolingila mpe ezala na fami yo bandeko ya basi yoyoyoyo balingaka basi ya bandeko ya mibali te na lembi e yo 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 oh ah ngai na paye oh yo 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 oh pona nini kaka ngai likambo ya motindo boye ngai na paye oh yo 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 oh ah ngai na lembi e yo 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 oh pona nini kaka ngai Kakanga bandeko bandeko ya basi yo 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 balinga kabasi ya bandeko mi balite bona ninyo yo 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 bandeko ya basi yo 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 balinga kabasi ya bandeko mi balite bona ninyo yo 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 bandeko mi bali bandeko basi nzembo yo eze koyemba bona yo kaka mingi ke soki na yemi nzembo epai ya bandeko basi bakolobaki nazali kofinga bango me awa nazwi 12600 lettres ewuti epai ya basi ya mabala na ngonga mokomoko bokoza koyoka mboka mokomoko naza kotanga mikanda miyango merci bandeko ya basi yoyoyoyo balingaka basi ya bandeko ya mibali te mpona ninyo yoyoyo mikanda na zui euti na bamama ya zai naponi mokanda ya citoyene mosapi citoyene mosapi ayebisi boye wuta ye abala azalaki malamu na basemeki na ye me sikoyo basemeki babalukela ye balingi lisusu te alambela mobali bango moko basemeki bakomi kolambela mobali na ye eske wana ezali malamu bandeko ya basi yoyoyoyo balingaka basi ya bandeko ya mibali te mpona ninyo yoyoyo bandeko ya basi yoyoyoyo balingaka basi ya bandeko ya mibali te mpona ninyo yoyoyo ezalite mpo akoka kobota mobali asali nyonso mwai kaka te me basemeki mosala kofingaka ye ke ye mosala kotambwa na voiture kolata babijo me abondeli mobali ke abala mwasi mosusu mpo
ako kakobota ye moyen zete Baneko ya basi yo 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 Balinga kabasa baneko nipalite Ona ninyo yo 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 Baneko ya basi yo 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 Balinga kabasa baneko nipalite Ona ninyo yo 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 Mikanda na zui e uti e pa ya basi ya mabala ya Gabon Naponi mokanda ya madame Iyeku Ayebisi boye Semeki na ye mokolo mosusu akeiko finga baboti na ye Eske naringi na ye ba Ngai moto na bala na ndeko na ye to Baboti ka ngai bato wa bala na ndeko na ye Suka li iko finga Ayako finga ngai moto na zaye pa ya ndeko na ye C'est tout Bandeko ya basi yo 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 Balinga ka basi ya bandeko ni balite Ona ninyo Mikanda na zui ya basi ya mabala ya mboka Cameroon Naponi mokanda ya madame Obima Madame Obima ebisi boye Semeki nanga soki ayoki atali kambo Olio ayako tuna ngai na maleme na ndako Ako yaka kabani kotomboka Kofinga ngai devant bana Bana basi bakoli Ako finga ngai Batu yonsu bako yoka ndia ako finga ngai Kofi ngana zei mwasi ya ndeko na ye Maneko ya basi yo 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 Balinga kabasa maneko ni balite Ona ninyo yo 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 Maneko ya basi yo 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 Balinga kabasa maneko ni balite Ona ninyo yo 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 Mikanda na zui ya basi ya mabala Na mboka Togo Naponi mokanda ya citoyenne afia ye a ibisi boye mobali apesa ye mbongo asalaka mombongo azwa mesa na zando ya lome kuna suka za koteka bilamba basemeki na ye bako ya kotefa bilamba metango akofuta balingi kofuta te reponse na bango ezali mbongo ya ndeko na bango ah bandeko ya basi yo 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 balinga kabasa bandeko mibalite ona ninyo yo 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 Bandeko basi, manso na wuti ko yemba wa Esi esalama, esalama ka pe zali ko salama Me, po yemba ke, po zali ko pesa pasi na bandeko na bina mibali Ako kena monsala, a zali ko kanisa Alinga ndeko, to alinga mwasi Me je crois, entre la femme et la soeur Le choix est clair, n'est-ce pas? Ah! Bandeko ya basi, yo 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 Balinga ka basi ya bandeko ni balite Ona ninyo, yo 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 Bandeko ya basi, yo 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 Balinga ka basi ya bandeko ni balite Ona ninyo, yo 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 Ngai na lembi ye yo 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 oh ah. Ngai na baye na lembi ye yo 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 Gangai gangai bandeko Ngai na baye na lembi yo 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 oh ah Ngai na lembi na baye yo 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 oh Na koya ko simba buron Ngai na kufa Bandeko ya basi yo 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 Balinga kabasa bandeko mi balite